Ayayayayaya. Ferre Gola azoya. Azomema Leketchou. Ah bon? Likambo moko mpe ezali ya somo. Eh? Likambo ya somo kota le King Fally Ipupa elaki nini? Oyo etie likambo awa na poto nini? Rando ya bango na bango. Grace Temo eh. Ye moto a declenche makambo wana Jael asimbi ye. Na Ferre Gola na le padre en tout cas Fivette azoya eza neti Jael sikoyo ezo manque Grace Temo na bango ezo manque kutu te azali Grace Temo wana na kota le King mbote ba papa ba mama ba ndeko mbote ba rando na ba randonnette mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te mbote ba jeune garçon na ba jeune fille mbote bana mike na ba bebe mbote ba sainte Anuarite, sainte Therèse, sainte Ingrid Kabongo. Grace Temo kota le King aza different te na kota le Padre hein? Grace Temo ya kota le King bazosala tout akoma kaka mwasi ya popol mopasula mpe bato mosusu bakomomona yango realite mais eza bongo te. Grace Temo bel et bien bord ya le King. Sikoyo Grace Temo akota le Padre ye mpe bord ya le Padre. Bandeko, c'est vrai, eko declencher, bozala calme, nazobebisa eloko te, nazo claircir bino, eza imagination na ngai. Naza na preuve moko te, hein? Mais eza imagination na nga, eloko ya bien bino mpe bokopia nga raison. Bandeko, le Padre ntango abeta Rebo biloko etika trace te, me ntango Rebo abimi bato bakoma oyeba Rebo, bato tu babulaki deja le Padre alia etanke Gloire Olangi aloba yango ke me atia bakombo te. Le Padre abeti tour na Magloglo na Luanda, abeti bord mpe akoma yango dame bord, epesaki trace te me bato batimbelaki moke me ba ignore yango ti Gloria asanzi yango. Alors cote le King, en tout cas le King mamero na ye tomonaka te. Le King mosantu eh? Me ntango ebimaka somo, botuna bana ba Cameroun, tuna Samuel Eto'o, ebima ti na image sans trucage. Ba danseuse bazo temoigner ke le King pesa lia bango bord, mais bazotia kombo te, bazo temoigner penza te comme na le grand Mopao. Mpo na nini moto akondimela bango te? Grace Temo abeti biloko complet, en tout cas bato tout ba comprendre penza le King aliaka bord eh. Po Grace Temo boyebi ndenge alovaka. Mais bon, toza na makambo na bango te, oyo ya bango ezokoma le passé. Toza nde na futur Adidas Arena ya le padre. Ye mpenza aza le padre. Sikoyo grrr. Bon, nabenge Grace Temo te, nabenge kaka na nkombo na ye azali. Tout d'abord, bozobina ye no? Le padre oyo mpenza abombi ye te, sa bwaka ye na banzembo ya Lili Mbui. Le padre abwaka Lili Mbui ntango nde nakomo dame ye te, abwaka ye me ntango adame ye na kati ya na France. Le padre adame bord de semaine, le padre amoni ntina kobwaka ye Lili Mbui eza te, fo tobina ye nde mambui mwambui mwambui mwambui. Bandeko, mwambui oyo bozobina eza nde Lili Mbui. En tout cas, Lili Mbui mpe akoya, bolinga bolinga ata akoya, akoya mpe ntango mosusu moto asuke, me nayebi ndenge akoyela te. Makoya aza na Grèce. Ntango le padre agutaki ye, agutelaki ye na France. Lili Mbuyi aza na mokanda. Lili Mbuyi avoyageaka très bien. Alongwe mpenza Grèce, aye France, akoti ba Belgique, azonga. Le padre alia bord, alia bord, alia bord. Yango bozobina bino tu mambwi mambwi mosusu te, bozobina eza nde lilimbwi la madre ezokende bien. Le padre la madre. Bandeko, ekoyinda. En tout cas, Lili Mbuyi nde azalaka discrète, hein? Mais nde kosangana ye mpe akosangana te eh. Bandeko, Lili Mbuyi ntango ayaki na Paris, nayebi te so bomonaki ye na bana basi, hein? Abanda kozala kaka na bana mibali oyo mpe baza ba proche mpe ba famille ya le padre. Azalaki mpe ya discrète, mpe aza koloba te, kaka sourire. Ayaki na mwana na mwasi Lili Mpuyi Mampuyi, amelisa mwana mabele pendant une année, mabele ekweya te, au contraire yeso misuni mwambwi mambwi. Bozobina nde ye eh. Bozobina Lili Mbuyi. Bandeko, nabimisi kaka verite, nabomba nini, nabomba nini? Mpo ntango akoya, bomoni akomolala bisika moko different, niveau moko te na ba Fivette na ba Leketchou, ekosala trouble. Ntango bokomona alingi kosangana te, mpo Lili Mbuyi ntango ayaka, ayaka ye moko te, ayaka toujours na mwana na ye sacoche, bango kutu sacoche te, mapasa. Ata ntango asalaka ba video na Facebook na ye, ndenge azobina, moto afilimaka ye mwana na ye. Makambo to Lili Mbuyi asalaka, mwana ya pembeni akoya mpe na mwana na ye, mpe mwana na akola, bazwelaka ye chambre ya mobimba, ata kolala na mama na ye, me bazwelaka ye chambre ya mobimba ye moko. Mambwi mambwi. Bandeko, emission nakoki komema ngo molai te. Kaka mokuse eh. Adidas Arena, bonne chance na le padre mpo ndule na ye. En tout cas bandeko, le padre abeti biloko eh. Le padre abeti biloko, meme ngai nazobina, eh. Nazobina mwambwi, nasali kaka video te, me nazobina yango kosakana te, ekoma partie ya ye sport na ngai. Nabina yango su na compte sport we ore nasala baentraînement mosusu ya kosaute na place ya kosaute ya trop, na bakisa danse mwambwi mpe nazobina yango kitoko ya kosakana te. Nakanisa kutu na kozala kuna na Adidas Arena eh. Bon, entre temps tozozela rando eh. Mokili yango ezali mpenza elengi. Baleketchu na ba fivette bango wana, ba passeport ekoti ambassade, bazoya. Ah, mpe eza somo de danseuse bakokutana, oyo moko kota Fally, moko kota Ferre. Bo bitumba wana. Ih! Somo bitumba na so boye kolokota manzaka oyo ekobukana na poire. Bitumba na ezaka bamanzaka mo batya bavernis ba vert, rouge, orange. Bosalaka ndenge nini? Otya linzaka orange, ya mauve, ya violet, ya vert, eh! Non, il faut ozalaka mobini apa kobina na vie normale boye. Ntina tiaka manzaka limusapi orange, o vert citron, o violet, o rouge, o noir bordeaux, o wana kaka na molimo yango kobina engundele na podium. Fally, il fait ce que je n'aime pas, moi. Je le dis vraiment méchamment. Asalaka makambo oyo nga nalingaka te. C'est-à-dire que so afineli mutu, azosenga na bino mpe bofinela mutu wana. Moko baoyokana, ayebisi bino mpe su boyokana mpe na mutu wana. Ce ping-pong là, moi je ne kiffe pas. Ya petit wana, ya PD wana ya Ambroise, je lui ai dit banda mokolo ya nini oyo ya concert na nini na comment on l'appelle, na Bandal. Asi ah yo obwaka ah noko, mais babongisa natindaka ye kutu akende na justice aplaide pour yo. Ngai nalingi ye te pembeni na ngai. Yo ya mutu na ngai, yoka biso na oloba yango sous le regard ya Sarah ayebi, mais il ne fait qu'à sa tête. Nakoyede ye nakoyambaki ndingo, je sais que ça va faire mal. Nga nde nalia, naomona eloko moko te pati ya mbwa azala kobakisela Fally koleka oyo nga nasala. Nga carrière ekoma nike likolo ya Fally wana. Oki qu'on se le dise, naoloba ngo mpena boso bokotindeli voice, botindeli ye. Nga so mpena Fally akobwakaka pati ya mbwasi, epesaka nga kanda mpo namona eloko ya kobakisela te. Petit wana kena na nga fo amema nga na bajustice. J'ai perdu 3000 $ mpona kofutaka bajuge à cause de ces partis là po abimi ye akotie na Côte d'Ivoire. Oyemoni nayebisa ye nga bi oh, so mpo obwaka, ebwaka ye, me kosangisake na nga te. Pati ya Ambroise Ndati Lokole, ah, tokende nde tokende wana, moto aye kutu te. Eza nde somo awa, somo bitumba bamudansa somo. Eh, ye mpe kuna mokonzi ya mayodobe kote mpe fivete mokonzi ya ba ya mitakala ekosambwa ya bobongisa bamiso mpo bango so basiki bakataka fo moko kaka babwaki mopende kuna, babwaki libumu. Ça sera chaud, la guerre sera longue et populaire. Donc nde boza bobongisa miso. Papa Hervé awa ozomema fivete, oyebi ke akombe ya na cage. Ah, biso mpe peuple tokozalaka tozotala mpo wa badanseuse basakana. Tomona pa mutu na bitumba lokati libele, abambi moninga libele. Eh, ya bino bomona bitumba badanseuse te, botuna Kofi ti. Eh, mama Rifa mpasi apekisi ngai likambo ya Kofi. Nga babi ya Kofi na Sindi balingaka nga mingi, baosepela te nde nasalaki video wana na Hans Luzolo. Sindi na ya Kofi balingaka nga, bolimbisa nga. Sindi na ya Kofi, eza Bon, toza ana Ken Piana. Ken, posa boss Jimbelau eza to eza te? Posa boss eza. Boss Jimbelau, il faut ya na kisi njo olatise kaka Adidas ko. Ye mikolo il faut latise Adidas. Donc ba ya na kisi njoka aya olata pena Adidas. Kisi njoka yebela mikolo eza Adidas. Oyebika kisi njoka belle sœur. Belle sœur. Eh! Donc mikolo eza Adidas. Donc yebela Jimmy Bela afutelo billet. Ozoya olata Adidas. Donc belle sœur Ndjora kombo ya billet wana Adidas okoya to oya te? Billet kombo nango Adidas. Le 13 oyo fete Saint Valentin en plein malili mais na Adidas na nzoto. Okoya ou okoya te? À condition okolata Adidas. Question yango wana kombo ya billet eza Adidas. Hotel bakopesa yo eza Adidas, chambre ba coussin ya Adidas. Oyebi Ken oyoki te babi boss mikolo aleki ba prêtre tout na aleki bango tout na succès na mbongo na jolibilité na beauté aleki tous les boss. Surtout likambo ya lèvre rose. Lèvre rose en tout cas. Yo Ken yo lèvre no eza rose te poani. Ah nakomi nao na mbongo neti ba ba Christian Ramazani te. Nga naluka nanu te. Ah non, lèvre pe ezala par rapport à toi dollar. Christian Ramazani mwana poto oyo alakisa nga ba, ba maison ebele awa mm. Namona ke lèvre ndenge moko na boss Jimmy Belao Christian Ramazani. Sikoyo nga pe naluka nakoma bongo. Zela nga na benda nanu. Nga ebimisi yango yango oyo. Ebimi ko. Ah pona madame boss. Ezoya te. Ah. Benda nanu Ken. Benda. Ezoya te. Eh oh makaya pardon. Bon. Ba maman ba melisa bana tina une année 7 mois wapi bino? Na bibe ba maman ba melisa bana tina ba une année 7 mois. Mais bazaka libele Barbara, libele neti surgie, neti surgie te, bana ba meli mais libele ezaka bien. Bo se manifester ba femmes de valeur. Wapi bino? Bo se manifester to. Bonjour fidèle internaute de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc babakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngambo naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc babakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngambo naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc babakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss.